congofrance.com. Oui, bonjour madame. Toza na kati ya congofrance.com. Tolingi toyeba vous êtes qui par rapport ya président Tshisekedi, ya UDPS? Oui, bonjour, nazopesa basalutation ebele ebele epai baoyo nyonso bazolanda biso na Congo France. D'ailleurs, nazopesa merci mingi ndenge Congo France ayambi ngai mpe andimi ngai na ayamba nga mpe apermettre ke naloba, navanda na plateau mpo nalobela niveau national mpe international. Alors, ngai nazali madame Georgette Bilonda Empenda. Par rapport ya Chichi, nazali présidente cellulaire ya Loire na France, c'est-à-dire présidente cellulaire ya UDPS Loire na France. Ok, lelo Tshisekedi aza lisusu te, nini tokoki kozela na UDPS? Bon, ngai naza contre bato bazoloba o le baobab est tombé. Mais non, baobab est tombé te. C'est quoi le baobab? Tout d'abord, baobab, so botali yango na internet, baobab eza signe ya balobi baobab africain. Baobab, na baobab africain, eza kolakisa ke na se ya nzete nde bakoko na biso bazali kosilisa makambo nyonso etali palabre, niveau religion, niveau politique, niveau familial, na niveau ya société quoi, en général. Alors, baobab akwei te. Baobab ebimisaki déjà, akoli. Baobab sikoyo ebimisi bafruit na ye. Lelo tozomona fruit wana eza sikoyo niveau international, bato nyonso baza kolela. Mai ya miso na yo ezokitisa wana eza signe ya fruit ya baobab. Donc, mpo na ngai, baobab akwei te. Baobab azali mpe aboti fruit na ye. Ok, est-ce que qu'est-ce qu'on peut attendre na UDPS en absence ya Etienne Tshisekedi? Lokola bafruit ya baobab, comme les fruits de baobab ont mûri, donc qu'est-ce qu'on attend de l'UDPS? De l'UDPS, on attend un état de droit, un état de droit, c'est-à-dire droit à la vie, c'est-à-dire droit à la santé, droit à l'éducation, droit à la justice, droit à l'environnement. Ok madame, et alors UDPS, ils ont continué toujours idéologie nango. Normalement, il faut signer accord na accord ya CENCO na ensemble na majorité na baopposant mosusu oyo baza en dehors ya rassemblement. Déjà, eloko nini tokozala, tokozela na absence ya UDPS? Est-ce que marche est toujours et continue toujours ou bien CENCO akobimisa plan C lokola plan B esabimisi? Mpo na ngai mpe mpo ono ya UDPS, nalobi boye: tolingi accord ezala signé selon idéologie ya baobab, d'accord? Alors, tolingi ete premier ministre oyo baprésentaki ba, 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 comment ça se dit, banotifie ye comme ça azala premier ministre mpo amema biso na élection ndenge baobab alingaki. Alors, toki totikala toujours na esprit wana ya baobab, esprit ya kimia, pour que démocratie, lokola mboka na biso ezali République démocratique du Congo, tolingi eke démocratie ezala euta na RDC ekende na Afrique mobimba. Voilà. Ok. Madame Georgette Bilonda, oza présidente na UDPS Loire awa na France. Est-ce que lelo tokoloba ke UDPS eza parti moko oyo eza uni na baparti na babranche mosusu? Bien sûr, tout le monde déjà rassemblement eza uni, eza uni. Tout le monde déjà rassemblement eza déjà uni. Tout le monde déjà makambo esamaki na Genval, il y a déjà unité. Tout le monde déjà ndenge CENCO asangisi bacongolais, atako bamosusu baza na droite, bamosusu baza na gauche, donc unité ezali. Et madame, voilà, nous sommes déjà presque à la fin de cette émission. Qu'est-ce que vous pouvez dire à tous ceux qui nous suivent sur www.france.com par rapport à l'actualité, surtout de M. Tshisekedi Wa Mulumba qui n'est plus avec nous? Au nom ya UDPS Loire, tolingi basala mausolée na Limete. Bakunda ya Chichi kuna. Et puis nazosenga na ba communauté congolaise, soit africaine, oyo baza na Rhône-Alpes, samedi prochain tokosangana na Saint-Étienne, comme ça toyeba biso nyonso tokolela ya Chichi. Et voilà. Ok, merci beaucoup, madame, pour votre disponibilité. C'est moi qui vous remercie. Au revoir. Au revoir, monsieur. Congofrance.com.